tata ya mwana ape tata mwalimu santu mbote mingi banande mission kimia na libala bipai nyoso tokutami ezalingai maman Angèle Afonso. Voilà, ya solo, toza vraiment béni, toza bana mapamboli, toza mboka ya Yerusalemi esika bipai wapi toyaki po kosala mosala ya papa Simoki Mbangu. Ya solo biso bana papa Simoki Mbangu ntango nyonso pate ondo baete bomataka Yerusalemi boza nzoto makasi boza mapamboli. Terre Sainte, Zali Mboka, Yaboule, Tokoyaka, Tango Nyonso. Alors, émission qui mène à Libala, Tozongi Simate, Tozakara, toujours Liboso, Natina, Yamosala, na émission, Okokolingaka, vraiment donc, et c'est Romingi, Yakota Katanta, pour la Dino, vraiment, j'ai mis pour la Dino, Naza, Anga, mon côté, voilà. Nous avons invité la naïve vraiment beaucoup de la camingi, beaucoup de la kinga et belé, maman Angèle. Il s'est ok, il a un cambacuna, tout le monde a un cacou et un bilan de son papa de bisson. Donc, on a posé un live, beaucoup d'ensemble, vous avez mis ensemble. Et vous allez essayer de vous faire, voilà. Donc, ça, les nuances, tout le monde, papa de bisson, yambi, papa de bisson, zut, au koutani, voilà, et ça, l'équipe, ma casse. Papa pasteur Nabiso, voilà, cameraman Nabiso, Oko Kakos Nabiso, papa pasteur Nabiso, à côté de la carte plateau Nabiso. Voilà, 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 waouh! Papa Nanga, il y a un petit peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, papa. Voilà, il y a un de papa, beauté, papa pasteur. Beauté, maman. Il y a un de papa Nanga, vraiment, on s'est présenté comme nos nani. Au fond de la carte, on s'est présenté comme nous, c'est les cigarettes, on s'est papa, au fond de la carte, ah, bien, bien, papa. Merci maman. Comme on a dit, révérend Mopini Etienne Meki, Navandi na Lubumbashi na Mikoloyo, mais Nazali awa nankamba na instruction ya Mukonzi ya Boule, ete Nazela, Azana likambo nangai, fwa yebisanga likambo. Nde omoni Navandi sur ordre. Ya mukunzi ya Boule na vandi awa na nkamba en attendant yemoko akoloba loba na ye. Voilà en fait. Voilà, merci beaucoup papa Mopini, vraiment yasolo yokani esengo makasi. Toza vraiment béni papa Mopini za awa ba pasteur. Bino nyonso ne otiko ba tout à l'heure awa komela kinga manger vraiment pardon sur papa Mopini et koza se esengo makasi mon papa Etienne. Donc papa nanga voilà. Papa oza marié? Nazali Toloba, Nazali fiancé. Pour maman Atika Kibiso en 2019. Présentement, Nazali fiancé. Nazali na processus wana. Y a Libala. Ah, na maman pasteur. Na maman pasteur. Encore maman pasteur. Maman pasteur à niveau. Coupe pastorale. Oui, tout à fait. Yepe Azali veuve, alors. Néo moni tropi tokutana to cheminé bon continuer cheminer parce que babi que nous avons la moté mobala tika yé moko papa nangai tout à fait maman. Ah ya sole sengo makasi merci mingi maman ni to pese maman ni hein maman merci en bote bele maman pasteur parce que yo vandi papa pasteur vraiment que bon vanda vanda kimi na kata libala voilà sans plus tarder tout qui na situation qu'on a de l'homme papa nangai ni kamo tali makambo na kata na libala kimi na kata mabala nous en a te. Parce que j'ai belé oyo que j'ai posé ça qui m'a gâté ma bouteille na biso donc dit comme tali maman na papa soka kuti baba la ba mbale baba la par exemple les papa passer aux avef maman pour la paix ali veut beaucoup d'années alors bana oyo beaucoup de muta muta na bana na ye kona maman ina bana papa ina bana lo linge nini pourquoi qu'on vive na kati na ndako na bana wana obo sangisa ndako. Ah maman, les alli sujet à moune ne paye ma case, y a quitté coupé, parce que ok qu'on y est à, quand ici que maman Suzanne Kankiati a tourné Kingai Moko d'abord, yo kanano likamwango, donc les alli likamwango tu es soko na niveau wana. Bango moko banzambe bazali kotuna likamwango. Likambo maman Suzanne atuna kingai tango to présenter ma photo ya maman na makambo nyonso. Atuni azana bana combien? Gana répondre. E bongo yo tikali na bana combien na ndako oyo oza kubokola? Ngape na répondre. Yo kasi ko mituna. Est-ce que maman wana alinga kabana na yo? Est-ce que
bana na ye bana ya mama wana batosa kayo est-ce que balinga kayo yo pe olinga kabango donc talana no mituna wana minene minene c'est ça donc ende koloba atuna ki makambo mususu te atunika kamakambo ya bana bana po mama bana papa ya onde sang sa ki me po bana pe papa ko na bana papa mama ye na bana. Et comment ça s'est passé? Tout à fait. En tout cas, je suis en train de me dire que pour vraiment les aller sujet, maman, à s'intéresser dans ma case. À tout le monde, je suis soutenu. À tout le monde, je suis soutenu. Na sima ya correspondre à la pesi ya vie na ye. Donc, on monique likambo ya bana tango batu bakutana ka oya yina bana oya yina bana bokutani ou bien moko nde ayena bana peut-être ça peut être comme ça maman abotaki avant que baba lana ou bien papa azalaki déjà na libale liboso aboti bana bon batu baki kokutana façon ya ko vivre sikoyi sikawana ezali ko pesa kokoso mingi na mabale bele. Et bon, ma paix, ma balle est belle, et zangi sape kimia na katina ma balle. Ba tata mingi, ba mama mingi, ba zanga kimia ponantina na bana. Alors que, na mukanda na nzambe, elobami malamu ke, bana ezali likabo. Nzambe a pesi batu likabo. Ezala, ba botamaki na libale, na libale liboso. Bazali ne likabo oyebite na kati na bana wana nani akozala nani nani akosunga nani omoni c'est très important likambango vraiment ezali sujet ya kitoko sujet ya malamu papa nanga ya malamu mingi ya solo balandeni soki me ibala ko bakaka. Voilà papa, tu es bon parce que tu es bon. Mais tu es bon pour que papa soit bon pour que tu sois bon. Ton maman a compris que bana ya mobali na yebo est-ce que bana wana nini maman na papa na bana oyo ba couple za bana ndenge wana e bana wana nini ba ko vanda na bomoko kimi ko za ndenge ni parce que to mona ka bana bongo kimi ala kate boyo ka za kate papa na olbani. Merci maman. Likambo ya liboso ndenge to lubaki ke bana bazali likabo e sengeli mutu nyonso tango akena libala. Moi si mobali bakutani likambo ya liboso bayebana d'abord basolola nano likambo ya bana ndenge ezali tant ya fiançailles ezalaka tango ya koyebana batu bayebana malamu malamu ke likambo boye ezali boye likambo boye ezali boye donc maman oyo azali na bana nazobala ye azali na bana. Maman a bali papa ebe ke papa o nazo bala papa oyo me papa azana bana soko lingi papa akomona ke olingi ye a partir ndenge okubatela bana wana olingi mama akomona ndenge okubatela bana na ye ndeko lobatango bokomi mutu moko bana ya papa bazali lisusu te bana ya mama bazali lisusu te bakomi bana na bino voilà bakomi bana na bino parce que ezali eloko moko ya munene penza ya munene oyo esengeli biso batu to yekola malamu likambo yango bana bautaka na nzambe mwana na mwana na programme na ye na kati na mokili. Nzambe mutu asala kike boyo kokuta na oyo na bana oyo na bana me oyebite kati ya bana wana nani akosunga nani. Alors nazo repeter likambo yango po nazali na experience nango mama na kopesa ndakisa tozalaki na banque tozo sala na papa moko. Papa wana azalaki na mwasi mwasi za ayaki na mwana na ye. Metango akoti na libala aboti te. Ba ndeko ya mobali ba ye kosala trouble foka baba la mwasi ya mibale. Oyo mwasi ya liboso akende po abota kite. Mwasi wana akenda na mwana na ye. Mwana donc mwana na tango wana azalaki deja na 5e de humanité. Nde papa, ah, bakabwani na mama na ye.
papa aboti ba a bali moi si mususu aboti ba mais curieusement moi na oya kenda tango zaki na 5e des humanités asili sa classe na ye mais aye koko kanisa ke non muta sala ki kena komati na niveau ya porte ya ko sili sa humanité ezali tata wana azali kaka tata na ngai a récupérer ye a kenda na eti Hollande. Papa wana akumi koloba na biso non nazo kanisa nazo ngisaka mwasi wana ya liboso omoni donc makambo yango okoyeba te mwana nini bana nyonso bazali bapaya baye na mokili toyebaka bango te tobengi bango bana po ete toboti bango mais en principe bazali batu lokola biso bakozala pe batu minene kati na bango boyebi te ebongo soko bobandi kopona bana bobandi ko marginaliser bango bokoye bate oyo mwana azali na mission nini azali nani alors ezali kitoko tema yango omoni eza kopesa koko so mingi na kati na mabala ya solo papa passe merci mingi vraiment ya toza vraiment béni toza ba na pamboli libala po eza kitoko po eza elengi esengeli koza vraiment na kikoza na kobongisa makambo nyonso oyo tomona kebita eza na makoko so na kati ya libala qui papa n'a aussi coloba moi na oyo ya papa on a beau taki moi na te kasi moi na même na poto tina po même na poto parce que moi na tali bala batala kaya papa sœur tout à fait bala batala ka ndeni ni ozeko bon ko le yayi a kota te ta supo ba boti musu bazali ba nyoko la bala ba mo ba boti mais oyo ya boti ete azo bon ko le susu makasa affection makasi a kota na na zo pese affection bon ote papa tout à fait maman parce que omoni na un Timothée chapitre 5 verset 8 Paul a commis à l'obi muto yo ayebi ko s'occuper na famille na yete ko vanda na kimia na kati na famille na ye azali mabe ko le kamupagano donc lingumba po na biso bandimi et banda kanano na ndenge ozali ko vivre na bana soko okoki ko vivre malamu te na mwana oyo mama yaki na ina libala ou bien papa koti na ina libala oko vivre ndenge nini na bandimi oyo bauti bisika yo oyebi te alors que oyo ba ayepo azali mwana na bino nzambe apesaki bino c'est ça makambo oyo nzambe alona na kati na mokili Moïse balokota ye na mai mais ntango mama wana alokotaki Moïse eske ayebaki azali mutu munene na mission munene ayebaki te omoni ayebaki te mais avivre na ye soko tozwi na ndenge ya musuni Joseph amonaki nkolo yesu azali mwana na ye te na ndenge ya musuni omoni mais balobi na ye azali mwana ya nzambe azalaki na mposa aloba bo atika mari kasi ntango nzambe aye koyebisa yeke no azali mwana na ngai molimo mosantu moto atindi ye abateli ye bato nyonso bayebaki kaka azali mwana ya Joseph omoni tilelo bayebi kaka azali mwana ya Joseph eske soko Joseph avandaka na ye na kimia te elingai kozala ndenge nini akoyeba te ke oyo azali nzambe zoka nde aza konyokola nzambe na kati na ndako conséquences ezali munene conséquence ya liboso tozoloba awa mabala ezovanda na kimia te badivorce ezokota alors ke nzambe asepelaka na divorce te nzambe azali kosepela na divorce te libala ezalaka eloko ya kokende tomeka nano soko esimbi te
Libala, on a pesa ka définition ya libala ezali vie mobimba. Soko kaka o dévier libala, o dévier vie mobimba. Vie mobimba ekeyi. Malamu nde mutu soko obali, obali une fois pour toutes oyebike o ezali nzela nzambe a pesingai, il faut nabate la nzela oyo. Alors, ce que maman a vendu malamu te na bana wana. Ba conséquence ezalaka. Même liwa e kotaka. Parce que ce que maman a vendu malamu te na ba fille o ya kuti ba kuna. Ba mususu ba kenda ko sala kindumba bazui pe liwa kuna. Ba mususu ba kei azui zemi alingia longola zemi a kofe na ye. Omoni conséquence ezali ba vandisi malamu te na katani bala ba ma avandi na mango malamu te parce que maman ne mobateli mususu papa so ba kuti bana basi papa pasteur omona maman na kuti mona mwasi a komisi le ko na mwana musala oya bana ye moko azo batela ba oka bana mobali na ye mwana mwasa komisi a sala nyoso alamba mabea so ko bilamba me oya ye na chan maman wana kutu ndenge olobi yango ezali likambo oyo tolobelaka ngo mokolo na mokolo ozali nde kopesa mwana wana chance koleka bana na yo yo kokanisa ke ozali kofavorize bana na yo alors que ozali koboma bango ba mabaka ezali ebele na kupesa yo ndakisa ya bana ya mibali kutu ata ya mwasi ya basite ya mibali d'abord bana mibale Jean na Pierre Pierre nde mwana mama akutaki na libala Jean nde oyo ya ye bazali nano bana vers ba 12 ans 14 ans ale concours moko ye balobi bakosala marathon ya bana ba oyo bazambangu bakende kokomisa bakombo na bango bon entraînement e bandi ndenge bazalaki pembeni ya stade ba entraînement e bandi mais Pierre oyo mwana mama akutaki na libala wana il était bazaki age moko mais le Pierre azalaki plus rapide que Jean mwana na ye mwana ye mais mama komi kosala ndenge nini so balingi kokende parce que papa lobi kende kosalisa bango ba entraînement kuna ndenge olingi to komisa bana na ye alors soko babindi balingi bakende mama asimbi Pierre Jean akeyi soko bakeyi asimbi Pierre ma Jean akeyi soko Pierre aleki Jean akolela kuna mama alobi ale boko bandela wana tona alors ayebaki te ke azali koentraîner Pierre koleka mwana na ye mokolo oyo bakendaki kokutana na kati na concours maman, papa, bazali na tribune. Sikoyo, course bandi. Jean azali kaka n'espoir ndenge maman akanga ka Pierre akokanga bana nyonso oyo bazali kosala course. Tango babandi kokende amoni baleki amoni mama. Maman aza wapi aza na tribune. Mais Pierre amoni mutu aleki ndenge Jean azalaki kolekanga boye. Il faut dans salle fort dans les cahiers. Voilà. À mon nom sous il faut dans salle fort dans les cahiers. Mais finalement Pierre a eu ma première na course. Alongi naï. À mon que maman a défavorisé moi na naï pamba. Soko moi na wana okuti na libala nde mutu a komi lokola bonne. Bon reste sur quoi test les ali na kat na libala. Mokolo bakobala. Kuna bakokende. Est-ce que akozala kaka na batu ya musala akolamba te akorepase te akosala logo boite parce que kuna amesani ko vanda na chambre mutu musunde ya sala mama na ngai na kuyebisa yo ka na participate na libala ya 26 jours My God, 26 jours va passer dans l'année. Le bana papa na papa nga ngavano va caminer le peso oso fongola biso maele moka makasi oh non papa le bana papa na participe pas na libala ya 26 jours. Nandeni papa. Nandenge ke to salisi mariage yango. Ba kokeyi mobali na awa nazolo baba oyo bayebi mariage wana bayebi donc ba koti na ndako na bango na kimia
Mais 26 jours après, mon balle aïe à lobby, jamais. Il faut que divorce et ça. Ton lobby, mais papa, 26 jours, pas même un mois. Ton lobby, mais comment papa, ton côté aussi, mais l'ingouba lobby, quelle que soit ma condition, ma conséquence, n'a lobby kaka, maman, il faut kaka ken. Pour nanini. Alors, mais. Moi si attaque au tombeau la cantine y a mai kobi makan à douche à pango sandako. Aïe bité. À ça que on a coucoucaté, on coucaté, on coucaté. Eh, on fout à kabato mais eh, na ko pango sandako na fout à bato. Ah. Kore passé moyenté. Aïe bité. Kolamba moyenté. Ni on sera fout à kabato ti na kolamba. Mais basse il mange bien à l'ibala parce que ni on sort. Et belé. Alors alobi non non. Alors, avant que Azoazemi, parce que son qui n'a si n'a boti, moi et Zali soussouté, n'a causé la charge, moi, n'a wana. Alors, avant Azoazemi, n'a pas eu nos zémités. Alors, Ake n'est qu'un balamoko. Alors, Libala, il y a pétoa et ça l'a 26 jours. Pour n'a makamouana, il y a qu'on favorise. Oyo nde mwana na nga na favorisé misala nyonso bana oyo na kuti mwana mbana nde asa voilà en fait makambo ndenge ezali kotambola donc il faut tout ça l'attention bana ezali bana na biso nyonso bana na biso esengi tubate la tolinga bango mwana kaka tango ozali kotambola na nzela okuti mwana akweyi oyebi tata na yete mama na yete okosala nini okosunga ye ebongo oyo balobi mwana ya mwasi na yo mwana ya mobali na yo azali mwana na yo voilà en fait maman merci nini merci papa passé merci mano kikambwana papa to mona ngo ebele okomona mwasi mwa kuti bana na kata mariage nzambe atala amite ma bato to mona pe ke mwasi moko vema na kasa libala azui libala kitoko me mobali na bana na ye mobali wana alinga kama mama makasi kasi mama wana nzambe to kanza me kosa ke no mwasi to za zeme za ki mapasi ataki na mote mama na mwasi wana abandira kota mote mama na ye kota mote mama na ye mama wana tangwa za ina na mwana tano kama bota azai kulinga mwana ya mbali makasi papa pastor. Makasi kondi konsale makabona sa malamu ngo mwana moka botu na ye. Kasi mukolo ola ekozwa mikabo azu mukumba ayeko bota mwana si mwana maboko. Mwana mbadi akuma ke mukolo. Enemi ni numero 00 papa na ngai. Donc ni donc ezaki mwa facilité. Et le pona papa na ngai ko papa eza ndenge ni na baba baza bizalira papa. Omoni na ba secret ya Job. Parce que Job Azali na 12 secrets. Oyo etinda ki Nzambe a déclaré za mon centre. Parce que mutako ko se déclarer mon centre te. Mais Nzambe a ko déclaré mon centre parce que a ko limbisa mabunga mususu ye moko a déclaré mon centre ndenge a déclaré ki Job alobi est-ce que okutani na Job na mokili mutazali lokola yete sikoto lukaki koyeba pourquoi Nzambe a déclaré ki mutu oyo tokoki kokuta ba secret na ye na kati na Bible eza 12 biso te dénombré yango 12 na moko ya ba secret Job alobi boye est-ce que na nyokola ki orphelin to na nyokola ki mwana ya mutu po na mona ki ke mwana na ngai azali pembeni soko na sala kabongo tango Nzambe akoya kosala enquête ya makambo na zoka nde Nzambe asalaka na ye enquête salaka papa omoni tango Nzambe akoya kosala enquête na koloba nini donc to yeba ke ndenge tozali ko vivre Nzambe malgré azali ko mona makambo nyonso mais il fait aussi son enquête aye kotala yo zali ko vivre ndenge nini na bana oyo yo zali ko vivre ndenge moni bana na yo bo sikoyo ba oyo bazali na mama na bango wana te ou bien ba oyo tata na bango azali wana te parce que ezali kaka ba mama te na ba tata mosusu ba ko vanda na bana mwasi papa pasteur
Azali mwana ya mutu mususu ata soko a baby si e problème ezate or que ayebite ke na mukanda ya nzambe elobami malamu okoki kozwa na mama na mwana lokola basi na yote mwana wana okuti na kati na libala azali mwana na yo lokola kaka bana oyo oboti na mwasi ube obotake na mwasi mususu ezali inceste. Yango ezali kokotisa ba malédiction ebele na kati na ba foyer. Ba malédiction ebele bato bazali kozwa ezali ba biloko modele wana ekoko sale matin. Moni. Solo balandi ya emission kima ebali ko kutami vraiment esengomakasi esengomakasi bi kokoba toli kochite chite na tina na emission na biso pamba te awa na kamba elo se ngonga eza ngonga baprograme eza ebele tozwi papa na biso mbangu vraiment papa na tokomi mapesa na suka ya emission na biso papa conseil ya kopesa na bakuple oyo ekutani bongo bakutaki moko yaki na bana mosusu pe yaki na bana bahumi balelo ndenge nini conseil ya kopesa bango conseil tokopesa na bakuple oyo baye na bana oyo auti na bana esika zalaki oyo pe auti na bana esika bazalaki baye kokutana ya liboso il faut bazala na bolingo ya bonzambe parce que bolingo ya bonzambe ezali bolingo ya hypocrisie ya kopona pona ezali bolingo oyo elingi mutu na makambo na ye nyonso ndenge azali. Ya mibale il faut baye bake bana yango bango baza ba victime balinga kiteke babo tamananu libanda nde baye ba kumikotela na na kati na libala na bino babo tami batinda mi bazali batinda mi ya nzambe lokola mutu nyoso ndenge atinda maka nzambe ye moko nde ayebi ndenge atinda ka mutu na mutu mususu baba batindi ye peut-être na bazaki kosala ekomo batindi mutu aye mais cela ne veut pas dire que mutu wana a komi marginalisé azali mutu te tuzo ya mbabango na lingumba soko ba salaki azamaki na na nzela ya ekobo mais na na tango ya kokola a komi na 12 ans andimeli nzambe ale babatisi ye omoni mingi mingi okomona akomi mokonzi mpe na kati na lingumba mais soko olandeli to ezali ye te mutu aponaki kembo nakende kobotama na kati na ekobo moni nde omoni nzambe amoni no bango bazali ba innocent alors biso toyebaka ke bana bazali bato lokola biso nzambe atindi bango na kati na mokili na nzela na biso soko yo obotaki ye te na libumu na yo abotami na mutu mosusu elobami malamu ete mwana azali ya mutu ntango azali na libumu mpe ntango azali ekomela na ye mabele me ntango akomi mutu ye akosunga lelo tozali na bakonzi bazali kosunga bato nyonso bazali kosunga bato nyonso bazali kosunga kaka bamama na batata na bango te alors soko par exemple yo olobi nonono ngai kaka oyo ya ngai qui vous dit que oh ya yo nde bakozala bakosunga yo e bakozala batu mine omoni pona kimia na libala esengeli tosala attention na kote wana libala ekoya kitoko malamu na esengo soko biso nyonso tokangami esika moko kopona pona ezala te tozala kaka bomoko wana nde omoni esengo na libala kimia na kati ya libala merci beaucoup merci mingi balandi ya emission kimia na libala esika tokutami vraiment esengo makasi mokona lelo tozalaki bongo na papa paster na biso papa paster botindaki biso omange pardon kamba ebisa ye papa etienne papa paster etienne mopini ozwila biso ye yeyo toujour na live boye na yo na nzela ya youtube live na telefone lelo en live tomoni papa na biso yeyo aza nanu
Radio Tezo Kimbaviste, la Rateki, Moussa Kitoko, Yemoko, Papa Kisakonzo, DG, Michel Zalimbo Temingi, ma papa Roli Bionbanso, ma papa Yomakozo, Bionbanso, ma papa Nassou, ma papa Aya Solo, papa Mwaka, la Sima Kamera, tout ça, papa Mwaka, Namboka, Yelusel, Sikayende, Moutazo, Solili, Moukonelo, Moussa, les Ake Panaye, papa Longona, Moussa Kitoko. Donc, Rateki, UK, Michel Zalimbo Banso, Mbote, Yamingi, Tokutani Bongomba, la Sima. Na kombo ya tata, ya mwa na pe tata mwini ya santo. Kombo langa mama likuchi ya balefa francine, na za surveillance na salaga awa na mize. Oui, papa. Emisyo kime na libala, eza kitoko makasi paske to landiango a life, bakosea kitoko, bapesi biso, na tisa na mabala, denge nini, mutokiko zara na mabala, eza malamu makasi. Tu sais que la maman va continuer dans le cas où elle peut se conseiller et que ça la vie m'accasse. Bingy bingy.